Bonjour la famille, soyez le bienvenu na elambeli ya bana poto, elambela ya bana poto tozoyekola. Bayekolaka kaka lelo toza na snail. Snail eza mbembe na anglais, na français escargot. Na tosala yango ya liboke wana tozomona eza egusi na biso, egusi na biso na snail na biso yango tosala liboke. Omoni tonikaki deja, toniki bandembi, pilipili, tangawisi, ayi, tomelange yango, tomelange yango na mbika na biso, tomelange na mbika, tonika mpe na matungulu na kati, totia maki parce que mpona ebima ekangama liboke na biso batiaka maki. Tozotia maki, natie maki, natie kaka deux maki.